Gouverneur ya Kinshasa mokolo ya lobi a nommé 10 membres ya gouvernement provincial, 10 commissaires généraux. Les 10 commissaires généraux et les 10 membres ya gouvernement provincial eluki polémique te, eluki problème te, mais eluki polémique na problème na mutu moko. Na ordonnance ya Daniel Bumba a nommé ministre de l'Intérieur provincial azali policier, mwana mwasi ya policier oyo Daniel Bumba a nommé comme ministre de l'Intérieur na nkombo ya nani? Madame Mimi Bikela Mundela. Mimi Bikela Mundela azali policier, mais Daniel Bumba a nommé ye ministre provincial de l'Intérieur. Oyo lobi bajuge ya Congo basiliki, balobi ezali en violation grave ya loi sur la police nationale congolaise dans son article 57. Mes très chers, botikela biso siège na biso asala mosala. Mpo na nini mutu neti Kabuya mérite respect te? Kabuya mérite respect, azo mérite bonheur au sein de l'UDPS. Parti de masse ezalaka bongo. Kocompare Kabuya na Shadari te. Shadari ezalaki parti ya 320 personnes, na Kabila ye moko 321 personnes. Parti oyo kaka eside eza parti ya 412 personnes. Otangi 1, 2, 3, 412 bakoki. Parti lokola ya Matata Mponi, parti ya 18 personnes na ye moko 19. Mais parti ya UDPS ezali l'unique parti de masse en Afrique. Toza ebele. Et puis qui est Kabuya? Je mets en garde bato nyonso oyo bazolinga ko s'en prendre avec notre secrétaire. Messieurs, je vous mets en garde. Namonaka mpe mosala bosalaka te. Bamisu babengi bino bacommunicateur, je ne sais pas vous communiquer où et puis quelle qualité ya communication. C'est ça aussi le problème, parce que lelo nazwaki décision, je dois mater extrême droite na extrême gauche ya France. Mais moi, je souhaiterais Monsieur Emmanuel Macron à perdre la majorité parlementaire. Pourquoi? Parce que la France ezali une nation. Service na bango, même sur la politique de la continuité de l'État, batravaillaka beaucoup plus comment déstabiliser le pays puissant africain pour que bango babénéficie. Bayike boye to boye te. Alors ces élections oyo tobengi premier tour tozozela, ça sera ce dimanche, je pense. Mais nazosenga Nzambe ya père, Nzambe ya manquant, molimo ya manquant, molimo ya père, molimo ya trahison ekota na Paris dimanche oyo. Bayike boyoka makambo oyo nga expliquaka beaucoup plus na lingala facile. Molimo ya confusion, molimo ya perte, molimo ya nayebaki te, ah, molimo ya ah, parce que eza na bamolimo mosusu ya kokamwa, molimo ya ah. Sikoyo susi nanga eza nini? Lors ya premier tour ya législature ya France oyo, parce que il y avait eu l'intervention ya dissolution ya parlement, parce que ça sera toute une histoire mpona mboko tobengi France après deuxième guerre mondiale, qu'un président se retrouve en train de diriger une nation, mais il n'a pas l'impérium. C'est-à-dire manque ya pouvoir législatif. Maintenant, c'est pourquoi naboyi na s'exprimer beaucoup plus en français comme le français. Je souhaiterais nasenga nemo molimo ya perte ekota na Paris, elala na Paris samedi ti dimanche. Comme ça gouvernement français oyo oyo petit oyo petit oyo abule mwana mwasi wana madame kana bino l'extrême gauche na extrême droite biso tozokotela baye bazolobela déjà comment déstabiliser la France. C'est pourquoi oyo akosoutenir Emmanuel Macron nde toza andoki bayike boye te boye te. Yango moni mpe les élections ya Mauritanie, société civile, la majorité et les pouvoirs balobeli sur le respect oyo mot d'ordre le président congolais alobi. Donc Félix akomi nani? Félix akomi nani? Félix akomi décideur. C'est ça ma réponse. Pourquoi Félix akomi décideur? C'est parce que Félix dirige le pays oyo ezali kodétenir bamatériaux nyonso oyo esalaka ke technologie na monde est avancée et puis est développée à l'horizon 2050, parce que tozokende na nouvel ordre mondial. Nouvel ordre mondial, olinga olinga te, eza mokili ekendaka bongo. À l'époque ya URSS, les Américains babotama grande puissance te, base constitua, batia mayele na makasi nde babeta mosinzi, bakoma grande puissance. Mais baza ba grande puissance éternelle te. Est-ce que bayike naloba bien? Maintenant, Eroyoka, la Russie, la Chine, la Turquie, Corée du Nord et d'autres nations va se regrouper. Babeti lisolo ya BRICS. Oh, na vrai sens ya composition ya ba pays membres ya BRICS. BRICS ezali composition lisanga ya ba pays. Au départ balobaka le pays émergent, le pays industrialisé, le pays développé oyo va se constituer pour lutter contre politique nyonso ya deux poids deux mesures na monde. Mais chose grave, BRICS ebimaka te, ebimi toye komona na Congo na kati. Congo RDC, ni pays émergent ni pays développé. Congolais yoka makambo nayebisa yo, tia yango na mutu na yo. Notre pays, nous sommes ni un pays développé, ni un pays émergent, ni un pays industrialisé, mais to se retrouva na lisanga ya bato oyo na likambo nini? Na likambo moko. Likambo yango nini? Naloba to naloba te? Tozali na cassiterite, sodium, uranium, coltan, diamant, or, oxygène bleu, oxygène vert. Oyebi oxygène bleu eza nini? Toza na CO2 ya H, CO2 bar H. Tozali na tourbière, tourbière, le tourbière. Je vous explique eloko moko ya moke na vrai lingala simple. Na monde entier yango moni lobi ambassadeur ya Brésil aye mbangu na délégation ya président brésilien na ministère ya pêche et élevage. Makambo alobi, je dois vous expliquer, mais je vous explique d'abord les tourbières. Na monde entier, na ba forêt nyonso ya monde, Toza na deux forêts oyo ezosala réserve mondiale ya oxygène. C'est-à-dire quoi? Ndenge tozopema, orespire, otranspire, ozwaka mopepe utaka quelque part. Maintenant, dans tous les pays du monde, forêt Amazonie ezali forêt moko artificielle à 40%. Balona banzete ya kolona. Forêt Amazonie eza forêt oyo mindele nyonso batia lokolo partout. Mais forêt équatoriale eya na baplace mosusu ndenge obotama awa omoni kaka age oza nango na age ngai naza nango na bakoko na yo ya na place mosusu moto atie lokolo te ezodegage oxygène oyo nayebisi bino c h bar 4 elingi koloba nini ezali tourbière oyo epesaka oxygène ya transformation ya état ya air. C'est-à-dire quoi? Forêt ya Congo ezali l'unique forêt oyo etikali na réserve. Ere oyokaka réchauffement climatique elingi koloba nini? À l'horizon 2050 bamoto ya essence ekozala te. Pendant que bamoto ezotambola ebele dans le monde, tuyau d'échappement. Merci pour l'intelligence. Tuyau d'échappement. Omoni obulaka moto. Moto ezotambola. Ezochauffe na tuyau. Tuyau ezodégage mipepe na moto. Oyo bamoto nyonso ya batuyau d'échappement ya mokili esalaka la pourrition, epolisaka l'air, mopepe ya monde. Nazali comme un enseignant, je dois assumer baterme nyonso na koemployer pour la meilleure compréhension. Bamikinza nyonso na basolo ya poubelle, basolo ya badal ya monde entier, basolo ya badal oyo esanganaka basolo ya mabe na monde, eremataka na mapata, ebebisaka pema ya malamu ya bomoi. Maintenant, forêt ya ba-brésilien, forêt Amazonie, aza na capacité, aza na tourbière ya transformation te. L'unique forêt oyo atikali comme réserve ya monde ezali forêt équatoriale. Forêt na biso yoka rôle ejouaka 1 na vrai lingala. Forêt ya Congo ekamataka mipepe nyonso ya bamikinza, ya badal, ya baréchauffement, ya bamituka, ya bawewa. Forêt na biso na vrai sens, na vrai lingala, akamataka basolo wana nyonso, amemi yango na se ya mabele na ye, atraite yango na tourbière, yango babengi na se, adégage yango, ekomi solo mala nde mokili bakobika. Félix ake plus loin, alobi jamais oxygène ya Congo esengeli bafutaka yango chaque minute, chaque heure, chaque jour. Mais na prix nini Félix akomi ya mama na yanke? Nani akomisi Félix yanke? Joe Biden. Eh, que Dieu me pardonne. Que Dieu me pardonne. Oyike bolingisa. Tala Joe Biden, ezala mbala suka na vie na yo okotela ngai. Mama na yuma. Ezali Monsieur Poutine, président ya Chine, nde bakomisi Fatshi yo rêvé. C'est-à-dire quoi? RDC, dans les jours à venir, tokobanda kokotisa mbongo mpo na likolo ya mopepe oyo todegage. Tala nde opema, tala nde opema, tala yaya, yebisa moninga na yo Mwana kole alobi topema, topema nanu, pema nanu. Papa pema. Sikoyo oyoki nde opemi mopepe oyo oyo esali ke selon ba expert en matière forêt ya Congo nde ezali koactive même sur le plan ya développement naturel ya bazamba ya Congo. Dans les jours à venir, l'unique pays oyo banzete na bango ekozala vert boye ezala biso. Tala neti banzete oyo vert na bamboka Europe mpo omona nzete boye vert boye yo omonaka ata te na baerope wana banzete na bango ezalaka ekauka kauka kauka bacouleur moko papa otie tembe nalakisi yo tala nzete vert na espagne okomona nzete ya vert boye vert ya makasi boye na bapays ebele européen. Maintenant, Félix est devenu le décideur parmi les décideurs. Fatshi Béton. C'est pourquoi omoni nazosambela nzambe ya diabolisation akota na France. Petit oyo ya Macron a perdre. Le 15 juillet, tozela mpe dossier ya Rwanda sur les élections, d'abord à ce qui concerne le législature. Parce que nous voulons, nous voulons, là c'est notre président Fatshi, Fatshi aza na posa à contrôler le monde. Yango nayebisi yo les élections ya Romanie, Félix Modo. Marche ya Kenya. Parce que ero oyokaki Kenya le marche, le marche. Ne faut pas dire tout simplement que va s'attaquer pour la question RDC directement. Non. Ezalaki pour une loi de finances. Loi de finances, bampak, bempo. Population va profiter nsima wana. Ndomoni va s'exprimer même sur la position. Il y a M. William Ruto à l'endroit RDC. C'est pourquoi omoni balongwe dans les 5 morts bakomi dans les vingtaines. Lobi na Kenya, président ya Kenya amoni pression kotoyo Alexis Dissoir pour la question des droits humains dans le monde. Alobeli sur coup d'état raté lobi nakolobela bino na mboka moko. Tout ça pourquoi les occidentaux bakomi na perte. Yango moni lobi, je tiens à remercier notre premier ministre propos tenir lobi na Goma. Natali na réseaux sociaux bato ebele balobi n'importe quoi. Nakoya wana madame, nazoya wana mama Judith, que Dieu vous bénisse. Félix akomi na contrôle ya makambo oyo. Président ya Kenya lobi atali nombre ya bawei mpo na likambo ya mobeko moko ya finance sur le taxe et les impôts. William Ruto lobi alobi jamais naboyi namema ngambo, naboyi natuna qui que ce soit. Loi wana nalongoli yango, alongoli yango lobi, mais après avoir population. William Ruto, c'est un petit garçon là, on va récupérer par les Américains, Badenis Sassou Nguesso na kati, ba président belé soi-disant bobengaka ba dictateur ba na kati na maintien, parce que Rwanda na minute oyo Rwanda asi asumbi na ngana ndenge nasengi na Kagame azala taureau te, parce que Kagame aye ko se rendre compte trop tard ke mindele bazosala eloko basala Mobutu. Mobutu enfant chéri ya bamoko boyebi, mais Mobutu a été trahi par l'armée oyo ye moko format. C'était la haute trahison à la personne de Mobutu. Mobutu bakunda ye na Rabat na Maroc, pas même 50 personnes. Et puis ça fait la honte pour l'histoire de Mobutu. Parmi nous, Nde toza bato ebele bayebi jour Mobutu akufa te. C'est la honte pour une grande personnalité politique de notre pays comme M. Maréchal Mobutu. Maintenant, dans tout ça, William Ruto basala nini epa baaméricain bazoprépare ye ensemble na badeni oyo basasu parce que batali na centre ya afrique mutu oyo aza sense ya kodestabilize toute l'afrique mpe azali sense ya kodeveloppe toute l'afrique ezali président ya rdc pour que baaméricain bazwa contrôle ya afrique ils doivent commencer par la rdc mais président ya congo abimisi mutakala et les occidentaux les américains les multinationaux félix ake plus loin atiki bango 3 pièces eh? libanda mayeku mayeku félix alobi monisco na sud kivu 22 ans na fizi na barak na bukavu na kavumu bosali nini bozolongwa monisco te ngai nalongwa te ngai naza félix abi oloba nini yo imbécile longwa naokanga bisaka na kimia na tosala mabe olingi nini monisco te nalonga me tya na sie Solution eza zide wana, c'est nous-mêmes. qui vont travailler à ce que nous puissions trouver le meilleure solution. C'est une femme très intelligente. Très jolie. Mwana ba Congo. Bandeko na nga nyonso ba Congo ba mpangi na ngai ba mpangi na munu. Nga moko nakendaka Mbanza Ngungu. Nakendaka Kulungongo. Na Santa Koma ba Congo eza riche. Une province très riche. Parmi ba province ya richesse ya Congo. Mais peut-être eloko eboma Congo, ba dirigeants oyo totiaka, ba makila mabata, ba makila ba bar, ba makila ba hôtel, ba makila ba flat. C'est la vérité, baike. Ba makila miyibi. Parce que Satan oyo bozomona un vrai dirigeant esengeli azala na ngambo ya bato oyo baza na idée Saint-Esprit, l'Esprit de Dieu. Mais badirige ebele bazalaka na ngambo ya Satan. Satan aza na baplan. Yoka mwana koli apesa oyo indusu. Satan ana biloko ebele. Nomonaka bato ebele bakendaka epa Satan. Koyi ya malili na se ya nzete na moi na 14 heures. Bowa Satan. Omela tirbo ya malili na kapela na 23 heures. Bora Satan. Natangelo ba plan ya Satan. Bakuzu yo a marié obuli 28 000 mais olongola 20 000 olia na petit moko boye bokoti kuzu kuzu wana bora Satan. Satan aza na ba plan ebele. Castella malili bora Satan. Je pense que bokobambanga mabanga mais je dois vous dire la vérité. Satan aza na ba plan ebele. Bakindumba biloko ya ba Satan. Agene misine Satan. Bon baike atoseki toloba vérité est-ce que nakosi? Diamba ya boka Satan. Biloko na tu biloko Satan. Mwasi ya monene awa. Tala mwasi ya monene awa. Alati caleçon ya bana 14 ans. E dessine nzoto nyonso. Ba plan ya Satan. Tala Satan ba plan ça. Satan na ba plan. Par conséquent, par conséquent, Satan aza na ba plan ebele. Mais Satan tokotelemela yo wa eloko te. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, tokolonga yo. Politique directement. Mon vieux, mon grand frère Daniel Bumba. Daniel Mbumba. Toyebani nga na yo bien. Oazie na ngai. Bas! Kabinda show. Toyebani. Oyebi moto aloba Cyril Mwamba mwana koli. Parce que j'ai remarqué même au sein de l'UDPS, il y a certaines personnes, bah, boulé neti. Hein? Je ne sais même pas. C'est pourquoi mon réunion est avant-hier. Il y a lobby d'ailleurs, lobby. Sur la question il y a Sénat, c'était prévu Kabouya traité un siège. Mais Kabouya qui mis siège, accueilli na Sosimat, kuna na venir révolution na bureau privé. Nakokota na mosino na kotelisa bino qu'est-ce qui se passe. Mais très cher, botikela biso siège na biso asala mosala. Mpo na nini mutu neti Kabuya mérite respect te? Kabuya mérite respect. Azo mérite bonheur au sein de l'UDPS. Parti de masse ezalaka bongo. Kocompare Kabuya na Shadari te. Shadari ezalaki parti ya 320 personnes. Na Kabila ye moko 321 personnes. Parti oyo kaka eside eza parti ya 412 personnes. Otangi 1, 2, 3, 412 bakoki. Parti lokola ya Matata Mponi, parti ya 18 personnes na ye moko 19. Mais parti ya UDPS ezali l'unique parti de masse en Afrique. Toza ebele. Augustin Kabuya. Je mets en garde bato nyonso oyo bazolinga ko s'en prendre avec notre secrétaire. Messieurs, je vous mets en garde. Namonaka mpe mosala bosalaka te. Bamisusu babengi bino ba communicateur. Je ne sais pas vous communiquer où. Et puis quelle qualité ya communication. C'est ça aussi le problème. Parce que lelo nazwaki décision, je dois m'attaquer à toute personne quiconque. So omoni koza na capacité intellectuelle, tolongwe na rang, bapanzeli biso selekele na plateau. Yo ovandi, nga nafandi, tosala débat. Okoka te monsieur. Et puis vous êtes des ignares, vous n'avez même pas étudié. Vous vous attaquez à notre secrétaire comme si Kabouy était votre ami. Mais très cher, c'est la chance. Ba secrétaire ebele baleka na UDPS. Mais quand même bakutani na chance ya Augustin Kabuya te. Mutu na mutu ndosa oa na chance na yo dans la vie. Kabuya azali l'unique secrétaire ya UDPS. Oyo na règne na ye tant que secrétaire parti ekomi au pouvoir azali l'unique secrétaire ya UDPS depuis la création de l'UDPS. Oyo akomi akomaki informateur et formateur. Et puis eza na secrétaire moko te ya UDPS asali parcours politique oyo Kabuya asali. Kabuya azo mérite respect, to respecter Kabuya. Notre secrétaire au mérite respect. Biso base triomphale. Na nzela na nga moko Cyril Mwamba nalobi, nous vous respectons. Vive le secrétaire général de l'UDPS. Vive l'intelligence de l'UDPS. Parce que s'attaquer à Kabouya dans le milieu public, c'est humilier l'UDPS. C'est ça la politique. Nous sommes en politique. Keba, bato ebele basalaka politique ya forme. Or politique eza na des aspects. Forme na fond. Yo soki opesaka information na forme, biso totiki yo na forme, mais biso toke na fond. Or na politique eza nde fond. Politique kosuka na forme te. Bon, j'en passe. Napesaka news. Gouverneur ya Kinshasa, Monsieur Daniel Bumba, lobby Daniel Bumba, notre gouverneur. Merci d'abord pour arrêter na yo. A signé arrêté moko lobi. Arrêté ya gouverneur ya Kinshasa mokolo ya lobi. A nommé 10 membres ya gouvernement provincial, 10 commissaires généraux. Les 10 commissaires généraux et les 10 membres ya gouvernement provincial eluki polémique te, eluki problème te, mais eluki polémique na problème na mutu moko. Na ordonnance ya Daniel Bumba a nommé ministre de l'Intérieur provincial azali policière, mwana mwasi ya policière oyo Daniel Bumba a nommé comme ministre de l'Intérieur na kombo ya nani? Madame Mimi Bikela Mundela. Mimi Bikela Mundela azali policier, mais Daniel Bumba a nommé ye ministre provincial de l'Intérieur. Oyo lobi ba juge ya Congo basiliki, balobi ezali en violation grave ya loi sur la police nationale congolaise. Dans son article 57.